Président Jojo, bonjour. Malgré ozoloba na mpasi, président na ngai ya force du progrès sage, likambo yango eza nini? Bon, tokendaki na oya na assemblée, mbongo ebimi 50 000 dollars bapesaki mpo na transport. Bandeko balongoli na 10 000 dollars na kati, bakaboli, babima na 40 000 na kati libanda ya oya, bakabola yango na ndenge moko ya mabe. Assemblée eye na Limete, edéclarer ke gouvernement wana esali nini, ekwei, balingi bango lisusu te. Babengi biso etake baprésident, baprésident Koba, baprésident Jeko, baprésident Bokato, baprésident Seba, baprésident Tibal, bataki zala. Babengi biso toya na kati ya Limete mpo totia kimia na kati ya Limete. Bandeko to baye, Remi aye, akiozwa bana oyo ya bakuluna, amelisi bango masanga. Ntango amelisi bango masanga, bamati likolo, bakomi kobeta ndeko mosusu na oyo na penepene liwa. Ngai na ye wana mpo nasala intervention, bato wana nabandi kobunda na bango. Ale, moko abimisi gilette, apasoli nga awa, babimisi ba machette. Yango nalobi ke justice il faut esala mosala nango. Tobundela état de droit, tobundela démocratie. Kilo oza président force du progrès te, baokanga yo, baokanga na groupe ino mobimba, baokanga bango. Tozosamba na bino na assemblée mobimba force du progrès, kilo kosamba na bango. Nayoki balobi na kati ya lopango na bango, place batekaka bombe, bazoviole bamineur, bavideo. Bon, kuna na kati ya lopango wana bazoviole bamineur. Kuna ekomi place moko boye oyo site ya bakuluna, pays sans loi. Oyo ekomi place wana, yango tosengi na l'État, il faut aya korécupérer lopango wana. Bourgmestre major Alimete, mosala nini ozosala? Merci.